Ba liberate ba lido ba lesha ba liba beta ngala sa doa ko le bate ba chike ba ko beta ngala le lo. Vous avez votre frère. Nadali pasteur ordonné, je suis théologien. Nadali église était. Na sala 23 ans na remine mon colomoko na kopa na kachu. Colomoko. Osu na grade nadali. Na yo kate ete mba nadali konane ya mort. Na kamu ya mkaka leo. Soko mouto nadali konane ya mort. Na loi internationale. Mon colomoko exécuté a kobi ko li a biloko na yo. Aya na drogue mouna pasteur. D'où je suis pasteur, nadali na drogue mouna mani. Na kubi ko boya ko mona mana soko pona ko komoma na buna bitumba na pie de 80 jours na buna na Angola na banga kite na ko banga pona gara te ko ka na pona mana me toza la na maye te ka me bande ni kolo bazana ne soko ni kamwe leki to ko ba te kisi mana soko yo ye ko kosa alo message yo ko pesa lelo. Je crois que ce qu'on va tenir la parole au Colombo, deux mois plus tard, au Colombo, sur le Colombo, le Colombo. Mais ce qu'on dit vérité, 10 ans plus tard, message au Colombo, pour reproduire. Et là, on a dit au Colombo, allez, carrément. Disons que mon suspect est dans la barre. Il y a dans la barre, il y a un Colombo. Mais il y a une loi de révolution. Tant que c'est la révolution, la commune va compléter l'université, vous allez voir. Ce n'est pas parce que les autres fois, comme ils courent, vous avez dit que vous avez dit que vous avez pour le gouvernement à la terre. Moi, je ne suis pas réfugié dans la Boutane. Je n'ai jamais été pour la même. Donc, les habitants de l'Occident, c'est pour l'équipe, libération pour ça, la libération de l'Occident. Parce que l'Imbissangaï, il y a. L'Imbissangaï, il y a. Oui, mais le jour où il y a. Vous n'avez pas le droit, vous n'avez pas le droit de les juger. Non, ça c'est un jugement. Na sengi lek na biso
oya fani kuna na sengi ali misabai na ndenge na sikaki na ndenge na makisaki mbongo okay na sengi ali misangai toza nande kuna biso awa bon, awa situation sudana trafagas kwa akewa yewe ah yewe juste avant de okay. Kota awa abana ouais, tuna nga mutuna moka makasi ouais. Alobi yo amen asanga mufa soki mopaya akoti na ndako na yo a violé moi na na yo oui posa na yo ya nzoto ekozala olandila ye oboma ye me molimo na yo ekoloba wana nde yo tozoyebisa biso molimo na yo ekoloba pardon bandeko bosima ngai na nzoto parce que soki botiki ngai nakobima libanda nakende koba moto wana donc motuna wana tosilisaki ya moto ezalaki motuna moko makasi omoni nzambe ye mokotalasina ekokotawa ndeko na biso kuna na bainformation oyo aza nango probablement basource na ye oyo ya considéraka basource sure bayebisi ye donc lui n'avait pas d'autre choix que andimela basource na ye puisque ya elinga ete donc baraison na ye ezalaki ke ifallait d'abord apesa confiance na bato oyo aye bato ayebela bango depuis kale donc réaction na ye wana eza normal ngai sikoyo olie mpe na garde bacalme na ngo nakosilika pambapa te ezalaka ndenge wana te surtout pour quelqu'un qui veut devenir chef de l'état il faut toujours garder essayer du moins de garder toujours son est-ce que wakabusa bosomona ngo normal eza normal biloko oyo temana na kiti avaka na comble sur ça papa ngai nafuti esiaenge Ouais. Na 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 na
Nazana kata kubunda na sika kaka masolo wa nanan. Okay, mon cher, atika na masolo si simela na film na zona mtu msaza libanda. Film na I'm not telling you to shout. Understand? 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 Understand?
Tozali awa esika mwa nyama nyama wana ayaki po ata mwa mobulu awa bakombata bango bozomona afandi libanda